te bandeko balandi ya Kim Télévision nde kaka bosengaki biso tomemela bino Pasteur John nde mpe Kim Télévision ekitaki mpona oluka Pasteur John mpona apesa biso lisusu te ya facile alobela biso lisusu mais avant tobanda napesa bango bote Pasteur boni yo pasi ani papa ça va quand omoni Pasteur John ayebiki koza ya kosepela nakofanda mingi te tokei mbala moko totuna Pasteur John aza nani bato ifo bayeba Pasteur John aza nani Pasteur John aza ndenge amotu neti bato nyonso ka ndenge ezalaka moni maître abimaka moke soki azotambola ye moko ntango atelemaka pa te aba na classe nde bakompanaki azopesamaka toke kosika azonimala ifo oyeba ebale eleka monene soki otala ebale na motu difira koma nzete bakokata batie likolo ya mai ebimbi te mais motu batiaka likolo ya mai ataza bebe kofasani yokaka na oloba zonga na mokili sikoyo mopepe koya ekwesi banzete me motu mapumbwe eza te me na ebale nzete monene ebimbi te me motu asani abimbi ifo kompana makambo sikoyo pema otopemaka eza bisika nyonso tukaka pema naye na pesi nyonso kopema egene yo soki olandela yango mingi ekwesi oyo evano tie mbambo okufi sikoyo mopepe otopema ata ekotaka na kati basala opération posha mopepe lokola ya pine ya compresseur ezalaka wapi soki ozokomprendre kamna aloba nde osentrike te moto abima motu nzambe apesa biso mayele ya kokomprendre ndenge tozambe na vérité ezalaka komoto faiblesse ya kolo mokili exemple makambo nyonso asala apesa privilège toyeba quelque soit badocteur bakorésoudre makambo ya kaka babambi esili mpe moto abiki tomona yango normal mais eza normal tala mopepe otopemaka bato bakende tini basanza nzambe bayebaka ntango tosala adamu na eva un jour bato baluka bayeba mapata planète mars jupiter depuis bata ezalaka nzambe besukasuka moto okozaka kokosa bitunatuna kutu ayeba lelo tokomaki na sanza bayeba nyonso tu eske makambo nzambe batimbela makambo na exemple primaire koluka koyeba nyonso ekosepelisa yo te landa makambo eza na kakila kopesa aujourd'hui la télé déjà bien mon bande ko la ko comprendre déjà Pasteur John ce kazana Pasteur John ko poni aussi normalité ya minute ya facile il a facilité tolia pete ngai na pete tate mona pesa ngoza bande ko nanga CNR de ba pesa ko donc ezali tango bazo bon bazaka communication na lingala tango ba kile maté yango ce que to pesa titre na d'invité tolia pete de mo ko tolia pete boni ah etikela libé moi ntango bia za nani ezopesa babranche oyo mpo osako tozongi somoke makambo naloba wana eya kilo so bautango baoyoka baso makambo eza oyebi koluka kopesa identité ya titre te comme si mpo ozoba bazoyoka nde yo danger te luka kofaire comprendre biso nyonso toya na place ofo toyeba mpo danger eza liboso toprévenir yango nde tolabi omata kozala chauffeur na bus eza silence mpo ngani akolo publika me ntango likami koya lekoboma bato mosusu me ngai nazali na vola ngai nashoka moke bato bazala nsima bakufi donc chauffeur soko oza na vola bapassager bana droit mpe kogangi biso mposo mona claire te na nzela po miso bango ezotala mais pas dike soko oza kolo motu komemango ndenge olingi mpo soki eyindi kozaka yo miso te kozaka bafotif ebitele soko ozocomprendre nalinga kozala pasteur oyo atelemaka te bato en otage comme si soki alobi ale te expliquer bato likambo baza kolo mokili jésus ye moko ya tala eteli na ye simple soki bazopesa formule moko ozose biloko miki akomisi to par exemple soki otali babaki nita bazoteya bato bazosepela koma matiya lelo tala bible soki otisuka kende église eza lokola soki oki église eyani baéglise sur 10 na congo soki 100 95 soki okote eza okaneti moto akufeli mutu donc yo prie te mokende kolela obaki nake matanga nake église oke matanga biso bakenda bazongi miso tu efimbi so likambo kende kolele ezani nini kuna babiki moto ase quoi fi baluka yango bongo te fo enseignement yokanga so yokinga base omoni église est-ce que soki naye kosa mwana soki akoza kosa papa azosepesa papa likambo eza normal pas rezo de kane mpo enda botai il faut aller jamais abaka papa école babaki bo
bakomoni naza mikolo mpe akisa makasi nokende baninga talaka bango ocelaka pamba bango bono benga kutu mwana yo talaka papa biso tasalaka bana bachomere bazozwa bana mbongo na ekole bongo nga kutu papa asalaka explication ko na bana makambo mike tala kolo mokili asalaka mpona kolela te likambo mosusu eza bakateli yo na 5 ans yo bandi yango avant soko okateli likambo na 20 okomona ngo loko ewumeli nzokande yo ndokandaki kokotela ngo par exemple comment moi na 14 à 15 ans moi ça 5 ans kota libala ne siko nani babele telemité na peso comprendre kana peso il faut c'est la tiba 17 18 ans comme quand je machete wana mabala mboka ka comment moi na mobile ya âge moko ya faut comprendre nga presque ça tanti na peso conseil na vie hasard etika lo kozala te ndenge zawana oyo komi oyo kanisa oyo linga eza na makambo mosusu yo kanaki me boyi yo c'est le plan nzambe atiniki na ndenge na yo kana pesa sikoyo schéma ya konuna est-ce que faut saka na mbongo ebele poko mampaka te okoki kozala na rien mais nzambe atikela o grâce ya konuna c'est le volonté na ye okozala mutu mabe selo bato bamona kosaka bango mabe mais nzambe apesa privilège okuta na biloko oyo bato kutu basambelaka bazwaka ngo te yebi te sokozo comprendre soko olandi tout n'est pas dit que yo mabe ye malamu ye faux ye vrai exemple bato babima na badefo ayeba te akotama makolesanga atambolaka na velo mosusu abima paralysé moko kutu ayeba te banda bobebe est ce que lisumu nini asala bakoko nani basalaka epatikala bongo soko olokinga bayebisaka mpe kolo moki comment mutu azalaki avaincre ti lelo baprendre babebisa te yango moni choix ya koya mutu eza fora papa na mama te yokanga bien papa na biso basengisaka nzoto nde babala na so mpe bazaka bekomande biso toya te mais lokola na bima mutu nanga na bimaka na nzela bato mosusu ebite sozo comprendre omondo ozana wana esengo eza papa na mama nde basala o te nzambe nde atindika yo ya na nzela baparent mpo luka mission moko akosa mpa na yo so babima l'échec mpo makambo mokinoto ekipaka epesaka pasi lokola esimbela ete abima lokola bolole mais soko ozwi zoba oketie epesa bazoba kobima mpe le premier bazoba masa zoba nayebi te soki esikoyoka exemple kende na fulu biloko nyonso bokaka na fulu mais soko okende na fulu mpe ndokonstate ofandi omona biloko mosusu eya fulu derrière eza mpe malamu soko otrie songi susu esali effet mais akoya na fulu ko mosusu batiola ye or moto atiolaka yebaka ntina na ete asisi evalade mais kote mosusu baki na posa na ye nanu mwana papier to okati ofinifini obwaki mokusa lokoti opa komela nimero papier si moto ake pa abenge ebimisela embo soki papier moto afinaki amonaki ntina na ye te oyo azali na posa luka nimero ntango amonaki azwi valade papier kokomela kombo yango ntango azongi esala efe ntango babengaki moto asoki mbo apesaki papier merci te atobakaki bamibale papier asalaki mpe po asauve nga keba oyinami kote mosusu mokote mosusu balingi yo kopira matoi na kote faute ekolelaki yo te tozana kopile biso na premier mita boyembi mingi mais deuxième mita boyebi match ndenge osila te schéma toyela mpe nabi te sokoso comprendre sala les mobala bebisaki na yo atimolaki valeur na yo te ezongela deuxième tour oya liboso akoefana nayebi si yo schéma kuta na bambiskade mpoza na maîtrise okotelemela vie bien moto akende voyage ite explika baninga nzela te oliboyeko yo tie camion na parking ya sika na 5 litres loko eza camion sika tosaka kende bakongo na 5 litres ekosila na madimba nayebi so schéma kaliki loko na famille ya bien yango te eza te kobonga libela ti bonuna namona bato baya na triko kolemba soko otali ye ntina te mais baprojet ya 4 ezalaki kitoko triko nde epesaki defo mpo réalité ya vie na famille conjoncture ezalaki pa pasi mais ntango botiolaki mpo asanga ntina na coupe français ayeba te anglais kutu ayebi te soko otali coupe na ye lipapa atambolaka bibamba nzela famille kutu bamoniki aye moto apasi ye kokotisa biso amfutema condition ya vie kokola ezalaki kakami makambo kati ezalaki kitoko ntango akendaki na kote bapesaki evala ntango osexploitaki balulaki ye te foyeba shema epa kolo mokili erreur ezalaka te abana makambo mike ngai nakoteya motu te kesili ngai kutu ate epembe kufi natyolaka ye te surtout so bazolele pembe na église na bangaka tanto akosekwa mpe na prière keba yo yebi te basi mabala ntango okia libala signe tikala libela célibataire nde azalaka na tikotaka mwasi oyo abala te atala ti minijipe apesanga mpasi te atieli motu mosusu motambo atieli nga te komana kozala jeune na quartier so mwasi aleki na jipe e alati mabe aventurier atieli yo te ere atambo na jipe molai bobenga ye epuis moto atieli pambo mpe ekoti na circonjoncture
soki balingi mobali ne ntango atala te petit lokola nalingi okomi yanga kolata basu mini te kitsa pantalon bakomi propriété privée yeba mobali na mwasi aza na avantage ya 80% na vie ya konga ofele sa forcé mibali babotama challenger kisuka mokuta na code ya palais to famille basa privilège et bébé oza privilège ya famille bamiango na maseki mpo banyokwama te yango moi na vie nzambe arolaka moto lokola soda akenda mosala soda tala civil bibanga banda akenda mosala soda ntango akenda guerre aokamawa kanda wana abomelango bato na guerre utawa formation jo nde anyoko makasi akoma oyo ekoya eya soki nzambe atayo na vie tokozala na maîtrise te mingi bakanzaka mpo nzambe atayo fo ozalaka milliardaire te okozala eloko te motu so apusani mpano ya fandi tisho ya kiabi moto azala eloko te me ndenge nakima aloba mpa na ye etayi ngana okoma mire na vie yeba moki okoma mpaka eza makambo ya nzambe bona biso eloko bomaka biso complexe ya miso soki baningi babongi okisuwa te okozala leki obongi avant yanga nini tikanga nazala mpo mokili eza na ndenge nzambe atilela namona moto akokisa nyonso bato babangaki na mosika me pusana pembeni mawa to namona moto bakimaki na mosika mpo tina te pusana pembeni na ye fanda akuta malonga ye nano mona motu te azosala kataka makambo ya kompani tala batitre ebele mekeno te na ndako comportement bizarre ayebi kopoka mwasi te so bazala na mwasi vita ima barabara kosatike moto atanga bagage intellectuel soko bandi osopola anglais bapesaka raison kutu nano bayebi likambu po anglais lekili mingi mais mutu mosu omonaka kimukongo kimunaka mboka atanga te bolole mais fanda na ye sagesse on dirait tisa bauniversité esoka bamama kaka babalaka bango na mboka bani bo mabala tala nde babunda babokilo nde mutu moko atanga makasi mais tala bafille ya lelo android chic français anglais kakakan kote na libala bokilo kaka moko ya mobala ye pepanga kote mobulu mais comment maman kala bomba babokilo ata 30 ayibi okoma kombo na ete mondela sisa bauniversité akuta bokilo ata bazofinya kitsaka mutu konisaka mutu tellement bafante eto finye mingi arépondaka tole bokuna ta mama papa mobali na oye mwasi na oye ye wana mama limbisa biso tala papa ye yo kitoko tu madangala nakokaka te moi aussi j'ai beaucoup étudié tu vas moi bolingi babiloko wana yoye moi aussi vous remarquez mais combien de bino basi ya kitoko na tangi babagage intellectuel tout botangi mabala lokola nayebi te na ocola libala eza alliance te so libala ezalaki alliance nde bato to baalliance bazalaka na vérité nde mabala alliance ekambwana te alliance ya libala eza motema na moto alingi na vérité mpe nde bolingani kimi ya kopesa bana affection bakola malamu eza bomengo ya budget ya banki te soki budget ya banki ezalaka bomengo nde bala ebele bakola bafamille ya mbongo basala badega te komele bana baparto bakola na monde ya drogue na juge drogue te komele bana baparto bakola na bafia ya maka batika mbongo na banki me molili akufa jeune bomengo akobomba bana bakola eza affection soki olingi mwasi na vérité mwasi alingi yo famille na bino bakokabola bino likolo ya biaka soki bobota mwana na affection bolingo ata atanga te mwana na ozalaka balingi moko malamu mpo ayaka na ndenge bosolo nzambe akofungula tato ya dessin akobima ta papa liyolo ete so comprendre ozoyoka ndenge paster john azopesela biso toli ya pete eza pete ya pete parce que na batoli opesaka est ce que ozwaka mpe bafile baki nango bato oyo bakola mpe paster john paraport ya toli toyokaki ya pete opesaki na chaine moko boye lelo nakombe mpona yango nayokango na lemba mato ekufa so na bino ko na lemba do tomoni tomoni tala toli ya pete eza lokola 1 bato bacolaka ye mais ende apesa calcule nyonso ekoma minene kaka ye ato omoni batangi 30 plus 30 60 ba x 0433 auta na calcule 1 plus 1 plus 1 de base akopesa cour nyonso esimba ti lelo omoni nga ntango nazalaka mwana apete moke na doublaka na classe ekola 1 plus 1 mais ntango naye kokola 1 plus 1 bima pe te ezaka nde boye ne pas dire kwa nayebi yango bongo nde nakomi na calcule nango makasi te lelo yokanga bien fi soko accompagne nga na pesa conseil église na mukili ebala na église eza na ngambo a mukili face b pesa église confiance à 30% mais profondeur ya motema lingi yango eza ta 90 mais na mukili kota 70% base ya kozala kote mpo yo na kote okosisika moko comment likambo ya projet ya promesse nalingi yango makasi koleka mpasi naza na néglige nayebi te sokoso comprendre bingi boke église boke na molimo lola okufa mpe lelo te komo ini mokili me akosala nano okolela wapi okoma lobi wapi
okolatela wapi parce que bato bayina mpe mokili bazali biso tokota na lwenyango ya solo lola yaka ngakutu selimo mokate lekaka naosambela kuta bika seigneur fait du monde apeti mokate nakenda tali fe nakenda opema nzonde kotumula badega napeso bashema tala nano tamba na mokate te tamba na mokate pemena kendo tala mutu na mokate songa kuta ete otama mi pemena place tota longwa na place bakotuta yo atutanga komona akomona osape piaka ekomela biso mpo nakendeka mpo doki nayebi te otala difficulté soki eleki comme ça kuya okokenda baréponse moko ondire nyoka kuta aza ta bien tikalaka piaka moto masa lipapo fo lipapo kuta ya mande eleki oyo mokate ezaka bongo kuka na bakakomoni mpo longwa na ka oyo akolongola yo moko na difficulté akobonga te ya kopesa moko autonomie akozala mwa libre ozanga ata sans frate yokanga bien omoni mokili ezongiselaka motu oyo akaniselaki toya mokili tobima ebele na miso ya bato kozala konte te mpo ya na famille pauvre mais na miso ya nzambe loko azotika koma lobi oza ya ye sikoyo yokanga ya na aire moko mpo koforce esimbi te seke moma na ote même na ntango babible ekoma bato baza profesie ya nzambe batambola mpe balela afandi asima matama banzambe obenganga yo aweleli kokoma prese na likambo ekoya lobi nde bokenda lelo eglise nzambe nango osindolinga te alaki yo na juillet okelela yango na janvier kanga motema oleka juin place wana yokanga bien soki oyebi wana calcule ya difficulté apui eza te mpo bima fo sala nini yoka soki oza piaka atoki etala ndeko na bino aza na mbongo koyei na stratégie ya kobimela rivalité mpo oza yaya na okomande osimba te yoka omoni vi okozala na ndeko no aza leki okokola kokola ntango ozwi posa moka bien soki ozokende mpa na ye kiyaya abotoli yo te tikela ye lokumu ya honneur oyo ekosengaki azala mpo alibere apeso pise ozwa mpo fungama na temps ange akokita ta peso relation ekutaka na biso soki koyela wapi soki oza moto alofundi okabola awa aza peti namona moto aza piaka kutali orayokana makambo leki nakoloba abete na lipeka oh mon petit ça va oh ntango obeti ye pane ebimi fo yokanga bien nabana makambo obokisa ata blocage vi na nga libabe te vi fo humilité ntango olobaka komikitisa ebendaka bomengo eza base namona moto akenda na kompagnie akoma pdg mabanda mongambo akosukola wese oyo babenge motu mosusu atali badiplome atanga boya ti lelo atikala chômeur na france azelaka peye bongo na masolo minene me akotaka boya akoma mokonzi akongo kabila mpe ba 100 francs humilité na ye akoma mokonzi kotanga na ye bimisa ozoba mpo olingi kopesa yango titre 101 nazomona makambo mike omoni mokili oyo eya circuit moko verrouille soki oyebi te me soki oyebi nzela eza pete base kokoma motu mikitisa kaka mpona peso chef moto aumai na mosala ata atangela te azala na espérance koleka moto asisi kotanga badiplome soki abandisika ecompétent abanofe lelo bato bakomi na bapeya minene otololi batinde biso bambongo na bapoto azali na famille na poto te azali na ndeko kolonga te mbongo akanga na mboka akende yango poto okuta kokenda ngolo eleki yango na ebele napeso bashema vie eza technique de guerre na bagarre na challenge il faut koma na niveau kosala exploit bafourmi amoni bato maintenant nzete na ngai na kitaka towana bana tolekaka se makolo esa makolo oyo akonyata biso tokufi oyo akotika toliso toke tokili papa nzete tozongi ndako koma na niveau de gros soso comprendre nga yomoni nga nafandelaka jamais masola bato lisusu soki nayoki mpe peut natire leson nini ekomelaki ye o na banga abongi yo na kotala kosona na ote motema mabe na ote bakapasité nini esalaki azwa te eza domaine na ngai te mais tout fait nzela part nati soso comprendre naobanda makambo mike na vie conseil longola misu na makambo surtout moto azonyokwama soki omoni ye loba opesa ye oyo conseil ebele lo bakoti mabele likolo via baninga ekelama nzambe lokola yo osi privilège ya kozwa omoni epango tsholi ye aexplike opasi na ye ekomi sije masolo na yo soki oleki baleka omoni ye anyokwamaka fo nazomana baconseil nzambe akotala bi oa exagéré ye ekela monanga koma tsholi ye na place ngam na tya bango nyonso yo ale kita nabana ofrere ebele bakompanaka te balokanga na famille bilobaloba na yo comme ça exemple chaque jour tolupango omona nga naliaka ntunda matembele poni orotuna na ndeko nanga zwa mosuni nano yango oyo me kotina ata lipapa soso nata so na koboya simoloba pourquoi yango olingaka bambino me yo kaka mamo omoni nga na lofundu ya kozala omi na kama ata nalekaka chaque fois pa na yo olingi matiti olingi bandunda
mpona kodefendre ngai na sono bandike mikolo nazalaka na posana liabo oye me na motema komi ennemi jire okoti ya rankini yo moko sa oyeba keba makambo nyonso aza koloba te apesa bashima namona bandeko na famille akabelaka bandeko ne mbongo mais ntango bakóma na mbongo bayina ye bakomisa eleli ntango azala kopesa azali kotyola mosusu okokende ndeko na opropre bokolani na mbeti bolala mwasi na ye ayeba yo te na bana orapesa lokumu na yo te kendeko ate oza piaka mapesa famille honneur mwana bandeko na ngai na libanda dérangeanga trop pesaka akiti ya fami lukelaka mboko moko pia mosusu omona ye abimi te matindi mwana papa alobi napesa ye mpasi opesa na loboko ya gauche soki apesa nsima tie loboko na lokete ndenge azokambungeli ndenge batongela kozokamba mokolo lokola papa ndenge nini ye bazotonga ye nano banofelite aosoma asantike awa balinginga te meme kiti bapesi te me namona moto akenda mpe bandeko na ye bapiaka rien me ntango aponga akota famille wana na motema bapianga rien me mode baza koloba na nga soki balinga nga oyo na biso frere malobeleki fimbo na mpasi pimela motu nyonso tike na dignité na ye oyo na kisasa bakomi kosisa dignité bato loko aza na mbongo mwa besoin de faiblesse yakotikanga azomemika kote bato basa ebele mpo totindi lokola boys babamonaki moto azoba ye yo tomona yango okoboya songo boya alakanga $10 nasa ninyo nakende awa kuna babika awa banazopokisa motu balobi ke ope songa na tuna bango tomona makambo oke na poko nzanzo zobeta maboko ndiresa mamatanga même na bisi faut pas remarquer oza na problème sozoka nde moto atonyoko na bitinda komika te kilo oyo okoyeba tala mboka oyo toya biso nyonso bien makambo ekota na mitema soko oza pete kobela avesi ya kotala mboka oyo yango moninga chance ka nzambe asunga nga nga avesi elo nga ata baavesi baye 1000 bakoleka loka tokutani te nazo formation kokwena bambeto likolo koluka mbeto lokuma komata likolo bambeto likolo boto chaka mabanga ni pasi tondo lana bandeko nanga kali boso tole na ine desert moko bandeko mbeto ninga tozo kwa lokwa mwambe boso ke mumto so betera miki mama ndoto ke bezongi na ko pesa wa ta ba fese le kabonga na bita ngato benga sangwana na otaka na sekaka mais mi su po ngata na kufi bakanga ndoki nakosaka eko tala oyo badivité nange mema nyonso mona ayo na kochango wapi kwani badivinité na biso na mama na changer nga utu puka koganga kenga beta puku mbata ta même sur matin ngate oyo natalaka oyo eza challenge na simba da virgule na opesa conseil kilo linga nzambe ezala kuyage kopesa mate lipesa te difficulté ekuti oyo tato nzambe natindi ezala bongo me tokokosa nini eza liba mpe so okompane mabe okomela bato na ndako binemi oyebisa yo namoni mama koluka fenanga nde mpasi kotei bato mabe olingi difficulté na vie bato te bozwi bato ya mbongo na fa normal te bokotisa moko eza mapamboli combien d'église bakwesi église bambongo lokuto bapese ozwi eyebani te pase baoluka bato bayeba tala kende baeglise ebele bapase balingaka bato babonga Pasteur John, vous allez en église. L'église en haut tout ça. Tant que vous n'avez pas monde entier, bien vous base. Et puis, l'église c'est encore. Comme qui a bien à boire, tu vas faire un événement de l'église à l'élo. Mais maintenant, on est une autorité à Romy Colonial. Message là. Et bon, frère, l'église sera Bible. Bible ça continue, ça n'a pas fait ça le fait. Bâton, ça va saler dans comment on a Bible. C'est autre chose qui se fait miracle. Bible peut remis ma livre, pas mon tel, puis tu vois journal télévisé si les signes. Il y aura tout le temps, on va faire ça, Bible, ça n'a pas pris, à cause ça. Donc si tu passes par pierre mine na butunde bakuta na bafutima ba ndoto ba ange mofema première église motema ce que changer te passe pas on peut se conseil donc moninga na mona ka bible normal première église linga nzambe nenga sala yo to sama ka badili fin atoka na flexion to kota na lola ndamne bisio ato moni bible munene ko sandu ko banga tena kati sanga na des problèmes sala mala mutika mabe nyose vimba ka exemple peut ça biso courage siko yangani voilà. Quand tu m'as dit qu'il faut que rouge les fesses les pour mon équipe. Ça c'est même. Est-ce que pas c'est pas une matière rouge les. Que ce moment ça se savait na tonga beauté. Maintenant papa nous kewa wapi. Na tout ça comprendre. Ça comprendre les schémas na peso directive. Tala mundo za wana moto alula yo na motema moko tina sasi ko kokutana na ifo za yo kanga. Mwana vie zamba tinda ka biloko malamu mususu ne badoko efo. Mabala mingi tobeteli maboko baleka na muskani moi si po comme titulaire pas mobile il faut nous souvenir la difficulté bomba ye basi mingi batenga na baba na posote
kitoko français famille langage osunga mobali mozoka tele mangala moko makasi tele ba corner na ba cousin mobali zo dire ah oyo singa na kingo mobali so baza pia ka honore ye chebi so bokena mobali bomba ka ye litutu na beta ki okosa ka mama e porte le pango to koti photo longa porte ne ko elanga mingi hein to ande litutu mobali tanga zo moni zo ote ai na ndenge ya sima sa oloba ezo pese no mwasi na ba vie ye abana ba shima ndeko so yo kinga otama ne bebis bokoseli bafutema o mobali nanga makakanga te oza kitoko na misi bato bakotala lobo mwasi kitoko langage nini oloba so bozala mobali nde yango basi songo kinga okota na molongo ya mfutema te satana aza makanga nyonso te lelo partout na bebis bapesa satan pouvoir kolinga kolo mokinga nasoma no feli difficulté mosu eza yanga nabokobima mpo naza goigoy apesa kutelinga ton blocage eza makasi afata delivre nga nani kama on a beaucoup de mal à ça, et ça m'a comme différence. Dans la personne chez moi, dans la, au bout de sambe la terre au pambolami, sur le silo à nature. Sango va passer bikini va bala kate, mais t'as pas le cas n'attend, y'a du karaté. Alors, est-ce que ma bouche à ango? Donc va passer bikini va sonner ça on a frappé. Attention, on a la bise en compagnie quand on se roule. Au moins ni, les lois de ça qui journaliste. Pour les cas où il y a la possibilité. Si nous sommes en train de faire un peu de Chine, on a de Chine, on a l'échange. Je fais une autre, on a bon. Si on n'a pas assez, mais c'est combien de bancs il y a ça programme qui sait ça, mouton, qui sait. On a le besoin de comprendre les gars. Vérité à fille. Linga mobile na voie normale. Ata bokonga te famille moni bino mabe. Bokobota mwana oyo ata tanga te. Akozana ba talent ba kochele po balingana ki afa mwana ya. Mais ceux qui bolinga te ka yo sana posa $10. Kape na bi ya mikolo ba momi ba za tena jikano na pecho anatanda na bi anatanda. Nga anatanda yo $10. Donc c'est me côté, c'est me on a tembe na su ya isa mina ngate ata. Programme na ngote mama na baby. Yo boy c'est bien boy c'est. Ce qui mbamba kama mwana eloka mwana lipasa mwana nasoka botami okina mwana nanda wanganga nya mwana solo kola mikolo mwana soka tiki ba mondira deux personnes basaki réunion nasi bisayo mwana professeur mesa mwana potopoto mwana tisa potopoto bakosi ke olieli ete yamoka tisa kate olieli ye yiso kama siko mwana ma mazo saka oluganga mboko mona